internautes de Saki News Télévision, bonjour et bienvenue dans ce nouveau numéro de votre magazine préféré, Découverte. Présenté toujours par votre humble présentateur, Platy, l'intelligent du travail. Je sais qu'en ce net moment, vous êtes tous branchés, scotchés pour suivre enfin cette émission. Comme vous le constatez, tous en a plateauté, tous en Anzela. Et nous sommes dans le mois de maman, en fait le mois de mars. Et ça, moi, maman va célébrer en fait fête la fête des femmes. J'en profite également pour saluer toutes nos mamans au bazo l'anabiso partout dans le monde na minitio. En tout cas, bonne fête à vous. Penapesi mbote na Maman Rose, la patrona depuis Nouvelle-Zélande. Yépe Azas coaché, branché na minitio pour enfin Yakolanda cette émission. Et puis merci beaucoup pour vos conseils. Na petit sous merci na maman Yuyu, maman sociale depuis Autriche. J'essaie de vous brancher scotché na minitio pour enfin suivre cette émission. Je ne peux pas commencer mon émission sans toutefois saluer le patron de l'entreprise depuis Nouvelle-Zélande, l'homme simple José Yungu, n'a pas chopé mbote, n'a pas la nanga na minitio, coup des chapeaux à vous et puis merci pour tout ce que vous avez fait. Derrière la caméra, je vois de mes visions. Grâce à lui, Ndé Bozo Kablinga 5 sur 5 na banda kunabino. Aujourd'hui, je reçois pour vous une chroniqueuse. Avec elle, nous allons en parler en ce qui concerne les actualités qui circulent actuellement dans les réseaux sociaux, dans l'Italie, la vie des femmes, dans la réalité, dans tout ça. Je pense qu'elle est déjà là, à son entrée, à déjà wana, à kota, tozo découvrir. Yoana, en fait, c'est avec elle, elle est chroniqueuse. Julia Mandala, les Mandalos de la presse, la taille acoustique du média. Nous allons avec elle, Ndé Tokosola. Bonjour, mademoiselle Julia. Bonjour, Platy Lukao. Comment vous allez? Oui, je vais bien par la grâce de Dieu. Merci pour avoir répondu à mon invitation. Merci. Bazolandayo partout dans le monde et Saki News Télévision. En fait, c'est votre mois de femme. Mois de mars. Nino koki kolobana basi topé ba maman nyoso bazolando na minitio partout dans le monde. Bon, on appelle ici d'abord la bonne fête de la femme, na basi nyoso tout ya net, basi tout ya poto qui chasse partout côté bozolanda biso, na pesi no ba bonne fête na bino babi moi na biso ba maman de makambo. Et to célébrer moi na biso toujours, tous ensemble na bino toujours. Merci beaucoup. La chroniqueuse de la taille Julia Mandala. Tous un mois de la femme, le 8 mars, et outil koleka kalate. Mais comme constat, tu remarqué le 8 mars yakala, tu yebaka que lorsqu'on parle na mois ya femme, donc les mois au bas il faut balata d'une manière respectueuse. Cela veut dire donc de panne ndenge tout le baka moi qui tambala tout ça mais le 8 mars alelo ndeti toujours ka moi ndenge tout mona qui donc basi le lenge balatela qui vraiment ils ont valorisé donc concept il y a le 8 mars. Moi, j'pète ya mikuse ya maputa yo le la moisi. Okoki en fait ko autoriser babi le bon c'est normal ou bien ce n'est pas normal. Donc pour nanga moko na koki ko autoriser en côté pour moi de la femme et ça moi na biso ba maman nyo surtout le 8 mars. Hein, le 8 mars c'est ça moi dans mars mobi mais moi na biso ba maman le 8 mars c'est la journée na biso ba maman photo mi pesa kilo quoi kilo ya bo moisi faut que mi pesa kilo na ya ki bo moisi faut que yeba kolata journée yango to célébrer ngo na ba maputa o ezaki ya biso tout oyebi moisi nyonso tout ya Congo même azali banda Congo ayebi journée onde lekela biso ba maputa mo ba dépendre mais mo pe belé ba comment koki mo na ba robe. So là t'en as li putate okoki là t'en as ta robe na yo to nyon na ndenge bien na ndenge propre ezate na ndenge moko soki pe attirer batu na bandenge ya mabe bongo ne ekomaka vraiment mabe makasi nde singa là t'en nga robe na nga na ti robe na nga ka ya kato normal malgré zaki na li putate robe na nga moi li pas passer moi sac na nga ezaki passable ezaka raté faut exposer nzoto lokwa bi journée eza ya ba mama faut yo là ta ndenge yo lingi non faut to là ta kama puta so ma putate to kimi même na robe. Merci beaucoup. Wana d'aprio. Merci beaucoup pour na et anonayo. Toujours na ba mama. Est-ce que na elateli ya ba mama ya lilo.
valeur au ba mama ya kalabaza la kanango devant mibali na bango na elateli ya ba jeune fille lelo topé ba mama lelo est-ce que valeur wana ezakaka to ici là? Mais premièrement faut ba monde évoluer hein plati luka na nini monde évoluer kolata échanger hein kolata échanger quand on beta CT kolata ngo des yo tiki tiki banzoto po yango te la kisiki bo mwasi lata na ozipa nzoto na normal mobali na mobali azana valeur apesa mwasi na ye parce que na monde lelo mobali msusu mwasi olata ba robe olata ba jupe olata ba jupe milai ba mini jupe ba long jupe ba mbem msusu nga linga boete nga linga mwasi te la ba kilote kilelo ba pantalon na biso ya kilelo na linga mwasi late la nga ba mini ndezela kaka nga ba elateli ya ba masero na lingite ozomona wana sikota mwasi lati bongo pona mobali ne pese sengo mais pona mutu mususu okiko ko emulier na nzela no fio alati bo ndenge nini fio alati mabe alati très bizarre mais mobali non sepele nango ya lati pona bagwa mobali na ye alati contre volonté na ye mais asaleli guya mobali na ende mobali na lingaki donc et pas mobali na ata lati na ye loko a epasuki soki ndenge nini pas mobali ne aza toujours na valeur mais et pas mutu mususu moni obi o aza non valeur on comprend mais pas mobali na aza na valeur. Merci beaucoup pour na eyano na yo outi koloba elo moko ya mutu ya makasi que moi échanger donc moi en fait moi t'es même mukili monde ezako évoluer en fait c'est na évolution ya monde nde babilo wana isengi ezala permis tokende musika te toyebi que le femme est une façon qui olate d'une manière un peu plus sexy donc ça attire les hommes alors tous en moi de la femme est-ce que babila teli a bongo hein babila teli a bongo pour na moi sur aza marié eza malamu. Or, ceux qui osent déjà marier, il faut olata d'une manière respectueuse, de peur que o attirer bami balim soutan pe bakoya en fait ko proposer même Bible et le bango l'esprit est disposé mais la chair est faible. Tant on céder, aux hommes on a que infidélité et côté dans mariage. Est-ce que pour na basa mabala ndenge olobi que moi monde est ko évoluer est-ce que c'est acceptable ya kolata na balo lenge wana d'après vous? Non, n'habite que basa ma bala bilata la tabala bakilelo. Nabi bongote. Ezapi na basa ma bala mususu. Balata na bango bilata la tawana kan système akilelo ba lata. Mais keba ezate que soit bimina nzela boye mutuka mo etelemi to tonton mo atelemi si akotelema a répondre yo soko lingi ebelebe bazaka. Obenga epe bongo ka elatene atiro mais obengi okuta na libende libende vraiment m'équipe boy simbi taza fidèle na mobali na parce que aza homme marié même sous soupe aza homme marié pardon femme mariée alati bilata la tabonga bimina nzela et attirer ba tonton moro to comme obenga ba bon tonton na ko benga yaka li solo ka ndenge za rapé a cédé na ye wana ce que za façon ya moto. Et là, teli mabe eli kolobate que nous sommes exposés nzoto eza pona ayamba ba mibali nyonso d'après ba bato bakanisa bongo netinga Julia bona lata nanga nyonso na lata nanga nyonso na taka pane kilote jipa mulai ya mukuse tout na kota nyonso mais donc non lata ngo ngamona yebi nde na lata ngo bena lati par sentiment nanga non pona na benda mibali ya baninga to mibali misusu ba ya pa nanga te pona bongo te. Merci beaucoup pour na bialonayo. En tout cas, bandeko balandi ya Isaac News Télévision. Toujours continuer na émission na biso ezali la chroniqueuse de la taille Julia Mandalos et donc bozo ki malamu ndinga zoloba parce que aloba kapé malamu. Na profiter pe kopé c'est sumbote na mama Karine Luta depuis Autriche. Na yebi ke yo poza brancher scotché na minute ozola nanga. En tout cas, bonne fête de mère na yo mama. La chroniqueuse de la taille Julia Mandala tozo qui n'est déjà na kochité. Tous en moi de la femme mais tous au monde a basi ya lilo bakomi kosala ekobo même na banyama donc le femme bakomi kosanzo to na bamboa tous au monde ba vidéo na internet ils ont bima par-ci par là est-ce que yo lokola mwasi na moi de la femme est-ce que ce permis basi basala babiloko atana moi de la atana moi na bino il y a ba maman te mois de mars dans la vie quotidienne est-ce que ces genre de choses yo mutu nzamba keli penda o 500 zoto na mboa na nyama hein yo eloko tant que femme ozo mona ngondeni mabe makasi pona ngapa mabe makasi quelque soit piaka
quel que soit niveau ya vinga non mené nango pour le moment nango ça m'a envoyé tout ça la peine sérieuse ça la sérieuse aux ana média bazola no partout dans le monde ceux qui benda ezaki yo chika mo boya azana ba moyen na ye à proposer elo wana yo zo karele mpiaka fort yo elo wana osala ngoni to banga pena nzambe na ndinga solo omoni elo moko yo lobi na banga vraiment nzambe parce que ceux qui mbongo ndezala ki visa ya kokota nango lola menga jula la charmante na oki ko céder na nzoto pona mbongo na kota na nga lola mais loko les gens ngo visa ya kota lola te na koki ko sala ngote quelque soit ba passe na nga na okola na mbwate jamais na kola na mbwa ba fio ba okinda kola na bambwa ba ola na bambwa pona nini mususu la souffrance na ko envier vie ya ko envier lelo ko mona jula la charmante boye alati or na ye mona matoi boye alati chaînette ni ya or ou soit alati argent pur na ye akola taka eloko mo ya valeur oh ye mo razo mona ngono eza nango normal na lati nanga mais na fi mususu motema ne pouf donc a moni bongo mtu ebebe azwi di boma craquer non zongo na moyen nini asala bezo simba ta sa bezo simba te bon donc okuta dana mutu a solliciter que non faut coucher na mbwa o na pesa yo autant asa capable osala ngo o aza esprit faible non lo ba pona ba faible ba fio bazaka ba faible o to benga ba faible ceux qui na comprendre bien ba to sala ba makamoniza ba faible car ndenge oloba oui ba faible wana donc eza ko to ko loba ndenge nini poko ceux qui te lobi pe ko zanga c'est trop dur pe belebe bazana bombe na bambongo na bango loko ya za envoûtement ne ba okenda kolala na bambwa eza o baza bambongo ba olala na bambwa eza envoûtement mais ba o baza na bambongo te ba okenda kolala na bambwa eza pona kozanga mbongo ya solon eza pona kozanga mbongo eza posa basombele iPhone amonika muninga na iPhone platine kaubwe iPhone tonton na za ba iPhone c'est songa na approcher nga pe na ozama iPhone na ngai donc ce qui yo ozo sala ngote c'est que oza faible te nga na faible te na nga pe na mbongo te nini vraiment il a ça yo oza faible te na faible te parce que na sala ngote na ran ya bato wana nga na zala te ya solon nga na zada jula la charmante azate na ran ya bato ba okela la na bambwa wana quel que soit passe na seda jamais na mbwa wa za nyama. Merci beaucoup pour la bio. Est-ce que la vidéo ezo tambola partout na internet na réseaux sociaux? Yo pe omunyango? Oui, non monako et bi kenga na ndo monango ba aventure. To ndo yo to ndo to na ba film Nigeria. Ezaki ba mise en scène to mona moi ça coucher na mbwa. Mise en scène. Mais lele comme réalité, comme vie réelle, ba to ba vivre bongo. Abetine tour à Turquie. Abetine tour mobo quelque part même anakini bo c'est des autres pas bamboa. Ils sont normal té. Ils sont normal té. Tant que moi si ataba lobi kutuko nzoto ngo eza faible. Moi ça zaka faible mais si na niveau mboa te faut zaka mbongo pour ça babiloko wana. Outi koloba eloko moko très important que na Turquie basinde bat bo salango. Alors to meki kolandela basi yango to yeba ezali basi ya mboka nini to yekomona ba congolaise. Yo pe loko la congolaise est-ce que tolini ni penda okoki kopesa na ba congolaise nyoso o bazolando na minitio ba o sala makambo na to ba o bazolinga ba sala makambo ngo parce que bazana bango na Turquie okoki en fait Turquie te pe na Congo e salama ya solo wana oui au monde désert obeba partout on vit dans monde désert ko beba c'est que mokili mobimba ebele be bazo sala ngo ezaka Turquie te ngana pesika exemple Turquie ba sala Congo pe ba sala côté musupe ba sala sana ba makamane bandi lelo te to yoka ngo siko to komi voir comment na ngonda life sikoyo to boité sikoyo tant que femme basi bolando partout dans le monde na Isaki News Télévision conseil no koki koloba na bango ndeka na uta koloba na bo bosa makambongo to pe na bo linga basa makambongo bon nga tant que femme ndenge nga moko jula la charmante na se respectaka lokola mama yuyu mama sociale na Autriche mama yuyu mama sociale mama mobia solara bien alatara bien elle se comportera bien comme femme ndenge nga pe jula la charmante naza na koki jamais ko céder et pas mboa en plus no yebisa ba fio ba osala biloko wana moni lelo yo ba bien matériel ba bien matériel financière ezana ngo eloko te pona biso batu pona biso ba fi owelela
iPhone owelela mutuka moko ebimi soki kombo nini owelela bamabiloko moko eza babien bantere yo tokotika ngo na mokili mpona mbongo mpona bamakambo wana eza essentiel basi oyo basali yango antuka mawa mpona bango po bakota na bango lola te mpo nzambe asali nde biso bato na bato tosangana no moto akosangana na nyama esama wapi tokomomona oka na monde ya kilelo sikoyo ndenge esalama tolandaka bakilelo wana toyebaka no lobi na biso eyada ya kobeba esi bobebisi bavi na bino likolo ya biloko ya mokili baoyo mpe basali yango te conseil na opesa bango bakontinue ka toujours nde baza bagarde bande na bango basala yango te batika parce que nyonso tokoleka nango towela bokonzi ya likolo iPhone etikala mutuka ekotikala bilambe ekotikala tu ekotikala towela bokonzi ya likolo tobanga nzambe mwasi to abangaka nzambe ase respectaka abanga mobali na ye amitaka vraiment valeur ya kibo mwasi na ye devant mibali devant batu o nzambe asali na mokili akola na bambwate o asalaka yango seke akanyama lokola bango boyeba ke lifelo ezela bino lola bomona ngo te. En tout cas, merci beaucoup pour na biyano na yo pe pour na conseil na yo. En tout cas, basinyo so bazolanda biso na minute partout dans le monde na e-news télévision, ils ont vraiment conseil à appliquer. Tous ceux qui sont déjà na ko chité parce que médias ils allaient ngonga. Tout yebi ke na ba en fait na batang auto bangonga o eleki basi babanda ki kolata d'une manière sexy pour que mobile des fois alingaye alulaye abalaye donc ndenge kaka ezalaka toyebi mais siko ya lelo toye komona donc basi ba komi kolata sexy non pas pour mibali balinga bango mais pour azwa contrat moko ya jika moko boye quelque part acéder na mbwa acéder na nyau acéder na likaku. Est-ce que tant que la makambo ou tu peux soulever point mon que batika makambo na pour beaucoup ta lola te. Est-ce que écoute la bassine tant de la fin te ndenge o zomo lango o mekano ko éclaircir bandeko balandia e-news télévision. Bon mutu ayebi makambo ya temps de la fin et ara nzambe. Et ara nzambe ngana yebi na ngate soki za basine ngo ya suka mokili yango to yebi te. Yo oyeba ngo te ndeni tant que Bible et comment nyoso c'est que yo otanga no Bible te. Na tanga ka Bible mais ba oyeba ndeni kande baloba ke non mutu ayeba jour akufa te ndebe baloba lisusu mutu akwese loko ay akoyeba sika akwese te même loko tinda oyeba. Mais na Bible ndenge to kindaka na en fait na ba église ndenge ba terra biso ba événement nyoso esengeli koya po etalisa biso ke mokonda lingazonga ba komango. Bref, bon nga jula la charmante na yebi na ngate so peza ta de la fin nzamba bomaneka mokilongo pona ba o wana non pona biso ba to bangaka ye na la biteke na nga parfaite na tambolaka na yibaka te na lingaka te soki pe ba ndenge nini na banga na nzamba 100% te mais lisumu wana nde ya bambwa en tout cas wana te. Merci beaucoup la chroniqueuse de la taille motuna ya suka po to silsa émission ya lelo kaka ndenge na utaki koloba il a télé ya ba jeune fille et baby makasi na ndenge moko sakana te ba jeune fille surtout na ba fête ndeti ba Noël ba bonne année donc soko tali ba jeune fille ndenge bazolata donc na lolenge moko ya mabe makasi yo lokola mwasi ozapi jeune na yebite conseil nini okoki ko pesa na ba jeune fille ya lolenga bongo ba bazolando na minute na e-news télévision. Bon conseil pour na basi kolata mabe to kolata malamu yango te benda libala mobali na mobali kande na zoloba alingaka mwasi na ba faso ya zolinga so akutani na mwasi ya bongo nde osala nini akanga mana yo siko misusu bakanisaka so na lati lo amukuse na lati trop sexy na lati ba pantola ki lelo na kati na kebo na zongi boye nde mobali akolinga makasi to akoya po abalanga bomikosaka ya nango pona bongo te to po mobali abala yo folata baroba ba mamelo banda awa tina se po mobali abala nga folata bomikosaka foko yeba ka kolata sercité kwata pe koloka ba mamelo te po so tipe loka ba mamelo ko mika mabe po mobali po linga mwasi pe tango obima no même na resto na boutique na terrasse aux la présentable quoi o la tipe na manière moko ke non so pe mutamo talati bien et là tellement passable et surtout mobali na mobali azaka pe na lolenge o olinga mwasi na ala si yango na zoloba mobali soka lingi mwasi alata bilata lata
wana foza la kana ye moko po ya oko supporter olata babilamba na ndenge olata mais mususu o supporter te to ezaki ya linga kaka yo lata ka bongo foza la sûr que arobala yo foza la sûr que boronuna na ye foza la sûr na ba makambe belé autant yo lata déjà bongo mais c'est dako ata babiloko mo boya tira ka bato faut ozala sûr que muto yo to simba nenzete. Pour ceux qui bongo te, et na mobali mususu olinga na yo bongo te. Et puis na mobali mususu olinga na yo bongo. Ozomona, et ça dépend ya comportement mibali mais moi si faut yebaka ko bongisa ko lata na yo. Ko lata sexité, ko ata pe ba robe ko ba mamelo te lata na ndenge moi ça sengela lata ndena lati bo eza mabe. C'est normal. Merci beaucoup la chroniqueuse de la taille Julia Mandalo, c'est le Mandalo de la presse pour na ba intervention. Oui. Je pense que Tokomi Nasuka mot de la fin pour na batunyo so balandio na minitio na News Télévision na kati ya émission découverte. Na pesi babone na biso nyonso mbote babone na biso ya News Télévision bo continuer toujours à s'abonner. Donc betara c'était bo s'abonner bo partager ba vidéo et bando ça biso vraiment bien. Merci na bien ande bolandi biso na pesi bino ba merci partout vos alliés dans le monde na poni to ceux qui pe wapi ben na pesi bino ba merci ba mbote na bino lisusu pour la deuxième fois. Maman sociale na kati Autriche, sponsor na biso numéro 1 Maman Rose. La patronne na kati Nouvelle-Zélande babiondo simbi bana bangoyeyo. Maman Rose, merci non na bio zakipé Scottier branché Hollande biso. Ça y est, m'a plein. Papa José Yung l'homme simple, je te salue aussi mon papa. Merci beaucoup. Merci chers fidèles internautes et à News Télévision. Nous sommes arrivés à la fin. Je rappelle, c'était Platy, l'intelligence du travail, son émission découverte. Bouti Kolanda, bio le bien, au Ezala qui part, il y a la chronique de la taille Julia Mandalos, na oa Woutiko éclairci biso, na bamituna o ituna maki et pai boyer. Je pense que nous sommes arrivés à la fin. J'en profite également pour remercier nos fidèles abonnés à Isaac News Télévision. Je sais que vous allez qui brancher ce côté pour na Kolanda biso na minute. En tout cas, merci pour na bino et puis vous continuez à s'abonner, liker, ko partager yangonde et ko sala biso malam minkoleka. Pe na pesi sumbote na ba maman nyoso mukili ba o balandi émission. En tout cas, bonne fête de mère à vous tous. Je salue également le patron de l'entreprise l'homme simple depuis Nouvelle-Zélande, José Yungu Sanye mais tokoki koleka bouete en tout cas coup de chapeau na yo papa isiga ozali. Ce qui na zala qui reçu 5 sur 5 na ba caméra na bino et ça grâce à ingénieur Dame Vision au Azalaki nasima caméra pour la réalisation ya émission moi mokolo moi lelo eza moi ya ba mama na koki ko si ça vraiment émission ngate sans tout vana pe ça merci na ba mama o balandinga na minitio a commencer par maman Rose en tout cas mbote na yo lisusu parce que Olanda Kinga maman Yuyu mère sociale depuis Autriche mbote na yo maman Karine Luta depuis Australie mbote na yo et puis maman Beniote na kati ya Autriche moi na poto ya Tongo mbote na yo na bandi ke bulandi ngai et puis bosepe na émission ya mokolo mwalelo. C'est la fin. Je pense que nous allons nous retrouver à la prochaine. Bonne fête de mère à tous. Bye.